Matayo. Mokapo ya 27. Ntongo etani, bakonzi ya banganga-nzambe nyonso na bankolo ya Bayuda basangani mpe bayokani mpo na kobomisa Yesu. Bakangisi ye minyololo, bakei kopesa ye na maboko ya moyangeli Pilate. Yudasi moto atekaki ye, ntango amoni ete bakateli Yesu etumbu, ayoki mpasi mingi na motema mpe akei kozongisa mbongo ya bibende 30 wana na bakonzi ya banganga-nzambe mpe na bankolo. Alobi na bango: Nasali mabe mpo nabomisi moto asali eloko te. Kasi bango bazongiseli ye: Wana etali biso te, ezali likambo na yo. Yudasi abwaki mbongo yango na ndako ya Nzambe mpe atiki bango. Na nsima akei komitia singa na nkingo. Bakonzi ya banganga-nzambe balokoti mbongo wana mpe balobi: Mibeko na biso epekisaka kotia mbongo ya ndenge oyo na sanduku ya ndako ya Nzambe, mpo etangamaki na makila ya moto. Tango basilisi koyokana, basomi na yango elanga mpo na kokunda bapaya. Ezalaki elanga ya moto moko azalaki kosala banzungu ya mabele. Yango wana babengaka elanga yango elanga ya makila te lelo oyo. Esalamaki bongo lokola mosakoli Yeremia alobaki. Bakamataki mbongo ya bibende 30, ntalo oyo bato ya Israele bakataki mpo na ye, mpe basombaki na yango elanga ya moto oyo asalaka banzungu ya mabele, lokola mokonzi atindaki ngai. Yesu atelemi liboso ya moyangeli Pilate, mpe moyangeli atuni ye: Yo ozali mokonzi ya Bayuda? Yesu azongisi: Yo moko olobi yango. Tango bakonzi ya banganga-nzambe na bankolo ya Bayuda bazalaki kofunda ye, Yesu azongisi liloba te. Bongo Pilate atuni ye: Ozali koyoka te makambo bazali kofunda yo? Kasi Yesu azongisi ata liloba moko te. Yango wana moyangeli akamwe mingi mpenza. Mbula na mbula na feti ya Paki, moyangeli amesanaki kobimisa moto moko ya boloko oyo bango moko bazalaki kosenga. Na tango wana, moto moko ya boloko ayebanaki mingi, kombo na ye Yezu Barabasi. Pilate atuni bato oyo basanganaki wana: Bolingi natikela bino nani? Yezu Barabasi to Yezu oyo babengaka Kristo? Mpo Pilate ayebaki malamu ete bango bapesaki Yesu na maboko na ye mpo na likunya. Tango Pilate afandaki na tribinale, mwasi na ye atindeli ye maloba oyo: Kokota te na makambo ya moto wana, asali eloko te. Mpo lelo na butu namonaki mpasi mingi na ndoto mpo na ye. Nzokande bakonzi ya banganga-nzambe mpe bakolo bapesi bato mayele mpo basenga na Pilate atika Barabasi mpe aboma Yesu. Moyangeli atuni bango lisusu: Na kati ya bato oyo mibale, bolingi natikela bino nani? Bango bazongisi: Barabasi! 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 Pilate alobi na bango: Kasi nasala nini na Yesu oyo babengaka Kristo? Bazongisi: Pilate atuni: Mabe nini ye asali? Kasi bango babandi koganga makasi mpenza: Tango Pilate amoni ete akoki lisusu kosala eloko te mpe bato balingaki kotomboka, akamati mai, asukoli maboko liboso ya bato mpe alobi: Likambo ya makila ya moto oyo etali ngai te, ezali likambo na bino. Bato nyonso bazongisi: Tika makila na ye ezala ngambo na biso mpe ya bana na biso. Bongo Pilate atikeli bango Barabasi, abetisi Yesu fimbo mpe apesi ye na maboko na bango mpo babaka ye na ekuruse. Bongo basoda ya Pilate bamemi Yesu na kati ya ndako ya moyangeli mpe batii ye na katikati na bango nyonso. Balongoli ye bilamba mpe balati ye nzambala moko ya motane. Na nsima balati ye na motu ekoti lokola ya bakonzi, kasi batongaki yango na nzube. Batii mpe nzete na loboko na ye ya mobali mpe babandi kofukamela ye, baseki ye mpe balobi: Mbote mokonzi ya Bayuda. Babwakeli ye nsoi, bakamati nzete wana mpe babeti-beti ye na motu. Ntango basilisi koseka ye, balongoli ye nzambala mpe balatisi ye bilamba na ye, bongo bamemi ye mpo na kobaka ye na ekulusu. Ntango babimi, bakutani na moto moko ya mboka Sirene, nkombo na ye Simoni, mpe batindi ye na makasi amema ekuluse ya Yesu. Bakomi na esika moko babengaka Golgotha, Elingi koloba esika ya mokwa ya motu. Kuna bapesi Yesu vino basangisi na nkisi ya bololo mpenza. Yesu ameki yango, kasi aboyi komela. Awa basilisi kobaka ye na ekuruse, bakaboli bilamba na ye, babeti zeke mpo na yango. Na nsima bafandi wana mpo na kokengela ye. Na likolo ya motu na ye bakomaki na mwa libaya moko ntina babomaki ye, oyo Yesu, mokonzi ya Bayuda. Babakaki mpe miyibi mibale na baekulusu penepene na Yesu, moko na loboko na ye ya mobali, mosusu na loboko na ye ya mwasi. Bato bazalaki koleka kuna baningisi mitu mpe bafingi ye mpe balobi: Yo moto olingaki koboma ndako ya Nzambe mpe kotonga mosusu na mikolo misato. Soki ozali mwana ya Nzambe, omibikisa yo moko mpe kita na ekuruze. Bakonzi ya banganga-nzambe na balakisi ya mibeko mpe bakolo ya Bayuda basalaki kaka ndenge wana, basekaki ye mpe balobaki: Abikisaki bato mosusu, kasi ye moko akoki komibikisa te. Azali mokonzi ya Israele te? Akita sikoyo na ekuruze mpe tokondima ye. Ati motema na ye na Nzambe mpe alobaki: Nazali mwana ya Nzambe. Kasi totala soki Nzambe alingi kobikisa ye sikoyo. Miyibi oyo babakaki na ekulusu penepene na Yesu bafingaki ye mpe ndenge wana. Na midi mokili mobimba ekomaki molili tee na ngonga ya misato ya mpokwa. Penepene na ngonga ya misato, Yesu angangi na mongongo makasi mpenza: Eli, Eli, lema sabakatani. Elingi koloba, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, mpo na nini otiki nga? Bato mosusu oyo batelemaki wana bayokaki mpe balobi: Azali kobenga Eliya. Moko na bango akei mbangu kokamata linuka, atondisi yango na mai ya ngai, akangisi yango na songe ya nzete mpo na komelisa Yesu. Kasi bamosusu balobi: Zela totala soki Eliya akoya kobikisa ye. Yesu agangi lisusu makasi mpenza mpe akati motema. Na ntango wana rido ya ndako ya Nzambe epasuki na biteni mibale, banda na likolo tee na se. Mabele eningani, mabanga epasuki, basimetiele efungwani, mpe bato mingi ya Nzambe oyo bakufa basekwi. Babimi na basimetiele mpe na nsima ya kosekwa ya Yesu bakoti na mboka ya bosantu. Kuna bato mingi bamonaki bango. Mokonzi ya basoda ya Roma mpe basoda oyo bazalaki kokengela Yesu elongo na ye, ntango bamoni mabele eningani mpe makambo nyonso ezalaki koleka, bayoki nsomo mingi mpe balobi: Ya solo, moto oyo azalaki mwana ya Nzambe. Basi mingi batelemaki kuna mpe bazalaki kotala Yesu mosika. Bango balandaki ye uta na Galilea mpo na kosalela ye. Maria ya mboka Magdala azalaki na kati na bango, na ndoi na ye Maria mama ya Zaki mpe Yozefi, na mama ya Zaki na Yoane, bana ya Zebedeo. Tango mpokwa ekomi, moto moko ya mbongo mingi ayei, ye moto ya mboka Arimatea, kombo na ye Yozefi. Ye mpe azalaki moyekoli ya Yesu. Akei epai ya Pilate mpo na kosenga ebembe ya Yesu. Pilate atindi bapesa ye yango. Bongo Yozefi akamati ebembe, alingi yango na elamba ya sika, mpe atii yango na libulu ya ye moko oyo batimolaki na kati ya libanga. Na nsima apusi libanga moko ya monene mpo na kokanga monoko ya libulu, mpe akei na ye. Maria ya mboka Magdala na ndoi na ye bafandaki kuna liboso ya simetiele. Sima ya mokolo moko, ezalaki sima ya mokolo oyo Bayuda babongisaka feti ya Paki, bakonzi ya banganga-Nzambe na Bafarize bakei epai ya Pilate, balobi na ye: Mokonzi, tozali kokanisa makambo moto ya lokuta wana alobaki ntango azalaki naino na bomoi. Ye alobaki, Nakosekwa sima ya mikolo misato. Ebongi otinda bakengela simetiele mikolo misato. Soki te, bayekoli na ye bakoya koyiba ebembe, bongo na nsima bakoloba na bato asekwi. Lokuta wana ekoleka oyo ya liboso na mabe. Pilate alobi na bango: Bokamata basoda, bokende kokengela simetiele na ndenge ekoki. Bongo bakei kokanga simetiele malamu, batie elembo na libanga esika ya kofungola, mpe batiki basoda mpo na kokengela yango.